tolire bien na facilité pose à la l'aise kala mingi te. Est-ce que tu n'as pas besoin comprendre très bien? Famille, premier mi-temps, les abus se gênent. Remarquez, tant que je colle au coup ti, au coup tu fais foufou. Et comme maintenant je me retrouve tout na ti et ça te fait foufou à pamba. Ce que tu dis balobi et ça qui pose na banamiki, banamiki. Est-ce que na yona bango besoin tata morote? Pourquoi la pime le bapesi bango so comme comme na aja aussi manzero ça nini? Comment maele? Baso benga no ndam ndam tiko ko mobimbo keye. Zonga. Est-ce que madame n'a pas de zofanda? Na fungola kapin? Yanduka. Kolinga facilité na vite. Facilité sa caméra. Na sabi na sabi no mbonga ko lokota balia ngo sa contrôle. Mo mona la pasi. Mbonga musala balia na eke. Soko tena ngo nyoka magi mo kabela mtumbonga bele. Concentration. Yemoko. Même matiti. Tala matiti. Matiti otolia kate. Ata to sepeli maite kola kasaba benga ngo boyete. Ndunda kwa tolia kaso to sepi maite ma yakola. Matiti pem ko botimbera na kotongo le bikisi ma yakola su bien. Akomi na loleno soko baki maite ma ena yano ki. Ete ayo. Est-ce que maman donne à ce que des osonga? Et ce côté, na la musaka pete. Milinga. Ça la courage. À toi c'est pire autant c'est que l'on a failli titer. Amen hein. Ce que tu as dit champion comme tu vas demi-finale à vie au coup faté courage. Tu kabile là la longola l'olende côté dans mouvement. Tu comme na l'air tu comme comme minana net ba patron. Pour ça numéro 10 tu es tu vas tanga trop. O akata ki passe équipe pour là qui on a battu batanga ce que ça liberté comme encore mais si dans pays. Yo nanga to comme numéro 9 tout travaux et koya. Est-ce que numéro 9 ba ba dade makasi? Musa na mbangu na ba orge boyete. Er ko sima bani asaki makasi siko asanini. Alors, quand tu as simbité côté de la maille, ce que simbité comme un coopérant, ce que simbité ça la boutique, bah mon nom libo mam que le aussi m'a repéré sur les oboyete, que bah championnat comme une souka yanduka. Est-ce que tu n'as aucun de soya? Alors, est-ce que muta fodera na fête qui parabasa na kitoko? Azaka na mission dia simanzela, yanduka pona ramasanga, abandara na koka nini nini nyoso na maye, courage, tikabile la lela. Yo zo pona biloko na fête ya bat, so ba tuni invitation relaxani. Est-ce que Zoya? Tikabile là, là. Amen, hein? Et puis, maman, comment vous avez mwana na ndaku? Mwana yo moko boti. Ozo no sombela mwana couper mwana 4 couper bana 9 ans. Pona moins cher, akokola nango. Yango na lipa tabi makale shake. To ninga ki matina loketo eh? Akamra makale shake na lipa tena sala. Joka couper memo la tsakaye. Ata singate mwana komoko tamba na kupasi na loboko moko ndira shido ebandi tika biloko wana est-ce que tu n'as aucun désoya on semble le mwana sapatu tala ki le même si mwana na démarche après ko saka bando ki bakanga mwana oyo tala sapatu kilo pona mon cher akokola nango ndira bude butadindi na maya tamba tala c'est qui ngavena c'est qui pete hein vous comprenez? Est-ce que modèle n'a pas le kana? Qui est bas? Moi, je ne sais pas si je suis talent, je suis vérité. Il faut qu'il y ait harmonie. Frère, coupe mon nez là, tu as ta ceinture. Amen, hein? Ça va en harmonie. Et puis, tata banebela là, mais ça va na luengete na ba semaine. Moi, si so soni na quartier, là, mais ça mobile ya concurrence ité. Na quartier ba banga so bona ba musulman na buma bana maiko ka bien, insuffisant. Ba tellement na porte ba fasi ba kanga ba lokoso ba ndoki pa manjoka ba lera ma ba tonda. Ko so la musini nyoso na mzole pesa ka ki balambi kitoko boyete. Eba. Fourni bango pondo na ndunda, selema koke mobile. Umuna kateba na msumu na soko ta 23h. Ozo tuna kokoko mwana ndazo yamba. Nani? Pa ebike fufu mo kasa likolar malo kwa kona ngali ete maina lala noki. Koko tikela risque. Est-ce que madame a besoin kana? Alors, pour ani na tonda bienté. Maman, moi na muke fournir répondre na fufu. Quartier ba pesa au Kombo, lantaka banga tembele bandunda. Ina likuita suka penda bouger mutu lokola meliki nini? Dango pesa mayo kama 30 minutes ka bamba ina zelo eh. Au moins na quartier bana maman koko balala ka bien. Zoko funira ba fufu, mais ba comme la ti distance de 19h eh. Au moins na kiba, ina ça sangu na vérité. Famille. Puis mais la moi minerva la chair mais ça va bien to sabitinda nyonso. Na ote ya vérité. To ça va kana itro. Mobala e bakate. Pour moi ça battre la libala na e. Alors nous sommes musuni mukia ko chami moi
soki baparti misato apesi mobali ntango akolioka nsoka na ndako ekokaki bana oyo bana baliaki ya kobundabunda na biloko yango mikolo oyo supu tala moke kala bepise ezalaka te supu ezalaki ebele soki olia osisi mela supu lelo bepise ekomi ebele supu ekomi moke mwa makwiti misato kapa supu esili mana akomi koforce fufu na makasi ya mosuni soki akondi oyo sante eza mabe balokela ngai ozoliesa ye mabe nateyaka pete harmonie ya vie nalakisaka lola eza promesse me makambo so esalaka biso mpo tokota lola fo tosango ata bateyi yo mbala 100 soki biconjoncture akofivre na pays toza te badanger koyo koyiba kaka est ce que ezoya kende bateyi yo change ozongi osalaka rien ntango okóma ti pokwa nzala okoya te ntango omona lipa bato na ndako nzala ntango ezotindi kaka ozozwa eloko te obanda oloba nini kolo lipa efezala bosani lipa basanaka lipa na ndako ntango okende okata bakuti baloba nini frère asambelaka na sere asali nini oyo ntango oyibi te ventre affamé na point de naofungolo vérité zala na concentration oyeba kobima zaka courage kolelaka na vi te oyo bimi na ntongo batindi yo te mikitisa tikala olanda makambo minene kokoka te amen me nazomona bino nyonso bozofilme bokozala ndenge nini amen famille namoni yo courage famille linga mwasi na yo soki ozalaki célibataire ozalaki kolangwalangwa pa apamba na boyi te ntango okomi responsable na mwasi na bana dose tika makambo asengi bouteille kitata na moko liboso ya ndako eba komela mpe eza mabe famille na yo te yo vérité to na pays moko yo soki ozozwa ebele bazosouffrir ebele kobima na ntongo ti azongi misu milinga ondire flou nayebisaka bino nini nzala emonisaka bato dede ondire te fe ebebi antene ekomela yo te nzala ekomisaka biloko nyonso guna monoko ata mikata bodo otyaka kate soki nzala eleki okolula yango masaboro na nguba ezaka danger mia okolula mikata grata eske majani nazoloba ezoya keba na nzala epuis kodefa ya nzala ezosaka biloko nyonso ata ya fo omonaka yango te mutu yo moko nayebisaki ndeko moko boye soki omona esimbi te lokola oza na charge ya bana ebele mbongo ezomwana te soki bisi mwasi tokende mboka lokola kola na kisasa mwa yalinga yebisaki ya mama toke tala koko tosukola mabongo tosongo soki boke libela na mboka talaka kuna saka manyoko na 30 francs soki omemi bana danger te bakoya matama omonaka mwana mboka te ya 3 ans mema ata distance ya 100 mètres ondo mpe manzela nzelo ndiro omemi saki ya nsima boye te kolia eleki bien est-ce que l'aniga très bien oseki hein est-ce que madame nazo comprendre très bien alors toliga kisasa totondi ape makambo camouflage na kisasa ngo pe ya mamema yemoko milinga amen hein courage kozala bipona te toza na pays moko boma bikila tika makambo ngai lere eseleki tala kitalatala mabunde bando tetuka ata obariage kofunda soki pembe na moto atyotia yombo matame kodesine ozopusana vers la mort est-ce que ezoya alors via masakiti wapi nalobi te ke obonga kobonga eza selo nzambe ndenge atiela yo me na vi mipesa ordre ebele bokimisi basi oyo balingaki bino na vérité bokosi basi mabe mpo olingi baventure soki mwasi azalaki mabe ndabotana bana mibale misatu te mwasi akangi motema na lokuta na yo soki aza pia komemelaki masolo ya kompani mama bana akoma kofinga ta directeur amona te likolo na yo mais soki ozwi mbongo makambo makasi ondira otindaka nganga oyaka na solo masanga kaka na suka bamelisaka yo bamelisaka nga okomisi mwasi na quartier rankine likolo kodefa defa futaka te or banyongo mike nde esambwisaka mutu koleka minene boye te soki ozwi mbongo kaka konéglige wana mpe banyongo wana mais ntongo tikalaka mpe konotinda mwasi eske mutu wakodefisa so mapa te ozaba mabundi ya kokita neti pine esili mopepe kande na ozongela tolingi fi ya maseki tro famille zwa vi au sérieux mosala azoba ezalaka te mipesa valeur jo mosoko omoni kota fula solo kota basache yo komoni lokola liboma mais soki okende na ndako aza na charge moko koleka yo vie soki okomi responsable te kosakana makambo ebele na vie koma responsable omona ngambo ya vie amen komona motu kobokola te soso pamba na mbo eza pete te est-ce que bangwa kisasa bakanga bango sina basheni mingi poso bokangi na chaîne bokoliesa ye ekomi kaka na ntongo bino so boyungana bino bobimi mbwa pake na fu bokutani kaka na pokwa mwa makorota fu bobwaki ele mpe na pokwa akangi bino ma wuwu profiki toza na miki
est-ce que eza boye te naoteya o vérité kanga mbona singa kobela bino kwa shokot okolia seni ngambo wana seki ndeko moko soko nga na sokoka te nga na bimeza étrange nga na remarka museleke te moko na mire na biso na kamwaka aza mwana moke na nde mwana yana banayebi te na nde mwana minene mina situ na komona moko moko moke moko nga moke frère na mona ka su baboti na ye te nayebi te so bakufaki na guerre ya mire mpo bana moke babambaka mabanga mama bango baleka mbeka banda tikala na mire tia kola ye moko senso tia komi mpe mokolo na mabanga babambaka na mire etobola mpe esalele ndako aza mpe chambre salon na eka na mire tina kama koma mpe moto akoli na mpe moseka te mosu ya ngamba koye mobali na ye kokamwa ebongo yo moto ya mokili ozokoka te ndenge eza étrange elekelanga fort ata tosolaka nde banyama te me na baki amwiseleke to na remarke naza pare na ye